Andeko na biso na pesi bino alleluia na kombo na Yesu. Ezalinga imama pase la pambuyi. Na uti kwa yebi sabino. Tina oyu ngayi na zaliawa. Na shena na biso ya Boss Brother Sepela TV. Ezaliko laki sa mukili mobimba. Landa ngayi mukolo ya samedi 13 à 14. Okoyoka malaki si andenga na andenge. Okoyoka batoli ya basi mibali pe ya batu nyonsu ndenga na andenge. Pena za paseta nzambi mala na paroisse ya Camberwell Plain. Omwana 2018 nzambi. Na mabota nyonso. 5 ministeri ya mukele mobimba. Na tiki bangu na maboko. Kolona makoke nzambi na bomoy. Mokonzi munene na komisio na tondi yo. Na zaliko tika mateyo na maboko na yo. Na lobiete nzambi na biso apambo la bino. Bola nda biso tangu nyonso samedi. 13 à 14 ezalingai wabino mama passe la voix mbui mwana 12 à salakala.